Omoni makambo ya sante tokosakanaka nango te. Il ne faut pas to politiser makambo oyo ezali très important oyo kutu esengi kutu meme politique ekota te. Ndeko Eve Bazaiba oyo azali bongo moko ya cadre ya Balamuka mpe moko ya azali secretaire general ya parti MLC, parti cher ya chairman Jean-Pierre Bemba, ye alobaki bongo ezali coop Coronavirus, coronavirus awa ezali te. Coronavirus eza na mikili ya poto, awa eza coop. Nani na biso ministre azo asali coop mpo azwa mbongo oyo Banque mondiale. Na kati ya coronavirus, vérité des urnes ya na kati kuna te. Hein? Donc coronavirus te mpe ya kosalisa ba élection. Atika mama azoloba. Mutualité misunga yo moko misunga tokate mutu lingala te eza ke yo moko misunga nga deja na sadere nde naza boye nakokenda nga Turquie, Suède nga na Suède mame nasala effort naluka maladi nabelaka mpo nga nasi na sadere la pétorière Grace Mandela. Voilà misunga ya Grace Mandela la pétrolière quoi. Donc ngai nasi na sadere et puis ba musicien na nga tout baza pe kuna na kosenga bokende kuna parce que ngai moko nasi na sadere na ba musicien na ngai misunga ya Grace Mandela la pétrolière. Misunga misunga ezali mutuelle na biso ya santé. Ngai moko na ba musicien na nga toza déjà na kati ya misunga. Misunga ekopesa yo soin en cas de problème na mboka, so mpe esengi ebima libanda, ebimisi yo kaka. Misunga ya mama Grace Mandela. Allo, ngai awa sante eza misunga. Ah! Hey, okateli nga lingala mpo na sante ya mwana. Mon fils, pour ma santé. Misunga. Ah, okateli nga lingala. Bandeko, misunga ezali kokatela motu lingala te, ezali mutuelle de santé oyo epesameli na bato nyonso, employé to non employé. Motu nyonso oyo akoki kaka kokontribue na mbongo mokie na fin du mois mpo ete mokolo akobela, misunga ezwa soin na ye na bahopito nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to Inde, kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na morgue na corbillard. Ata bandeko oyo bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo mpo ete bazwaka soin awa na mbongo oyo bango bazali kofuta. Na misunga, ta santé c'est ta vie. Alors mbote bipai biso bozwi libaku ya kolanda biso na émission na biso Le Social du Peuple. Vraiment topesi bino merci na confiance bopesaka biso na kati ya Congo France. Topesi bino vraiment merci na fidélité na bino. Vraiment bo continuer toujours kobetaka www.congofrance.com oyo wapi tolobaka ke bozala déçu te. Kuna ba émission ya makasi ezali, ba information ya ndenge nyonso, ya sorte nyonso. Donc nous avons toute la diversité de l'information na kati ya Congo France. Alors bandeko balandi ya émission Le Social du Peuple, vraiment toyambi ye te mwa mikolo oyo eleki. Vraiment azalaki te, azalaki mwa moke na voyage, toyambi ye te. Mais ndenge aye kaka boye, toluki ye mbangu, toyebi ke botalaka ye mingi. Ye azali nani? Ye azali bongo analyste indépendant, donc c'est un politicien indépendant. Ye adépendant na motu te vraiment. Donc toza na ye awa, ndeko Monker. Ndeko Monker, mbote. Mbote, papa journaliste. Alors ndeko, eleki mwa mikolo ebele, vraiment balandi na biso ya Congo France bamonaka wana baémission elekaki, mais na émission oyo to atour omoni ete voyage eleki malamu. Oui, voyage eleki malamu. Nazalaki mwa moke na bakati ya mboka na biso, c'est-à-dire nde na lopoto balobaka justin, nazalaki na intérieur ya mboka na juste na Kasai, nazalaki na Mbujimayi. Bon, sikoyo je suis de retour na Kinshasa, naza na Kinshasa sikoyo. Alors ndeko, vraiment mpona to démarrer moko émission na yo, eza mpena na pandémie moko boye eza eye awa, euti bongo na mikili ya poto, ezali vraiment vraiment kodéranger presse. Donc concernant ce coronavirus, nous la presse, nous sommes vraiment obligés d'en parler parce que toza mpena mosala biso presse eza wana, faut tolobela yango mpona to informer population mpo bazwa ba mesures préventives par rapport à ça. Question mosusu eza nga beaucoup plus bon OMS lokola ye adeklaraki yango maintenant komona ndeko F Bazaiba oyo azali bongo moko ya cadre ya balamuka mpe moko ya azali secrétaire général ya parti MLC, parti cher ya chairman Jean-Pierre Bemba, ye alobaki bongo ezali cop coronavirus. Coronavirus awa ezali te, coronavirus eza na mikili ya poto, awa eza cop. Nani na biso ministre na biso asali cop mpo azwa mbongo oyo Banque mondiale etie, mais ce OMS ye moko adeklaraki yango. Oza na eloko nini par rapport wana? Bon, omoni, makambo ya santé tokosakana nango te. Il ne faut pas to politiser makambo oyo ezali très important, oyo kutu esengi kutu même politique ekota te na kati ya coronavirus. Vérité des urnes ya na kati kuna te. Donc coronavirus te mpe ya kosalisa baélection, atika makambo azoloba. Et puis nga na kokamwa na mboka oyo bachangeaki procureur général près ya cour ya cour constitutionnelle, babiki ya c'est un papa strict. Est ce que akoki koinitier action judiciaire contre cette dame te? Oyo wana azosala, oyo wana azosala wana, oyo wana ya lobi, parce que aza leader d'opinion, oyo alobi komi koloba bango na minoko ya bato. Est ce que il y a pas moyen bainitier action judiciaire contre la dame là, mama soki Eve Bazaiba wana? Abi, c'est quoi ça? Fayulu, Fayulu chef na ye na kati ya Lamuka, il a tweeté. Qu'est-ce que Fayulu a dit? Fayulu a tweeté, alobi ke non, tosa topolitiser makambo ya corona te, ezali makambo moko eza ya solo. En tout cas coronavirus, faut tosala effort tochasser yango na mboka na biso e se propager te. Moïse Katumbi atweeté, bachef na ye ya Lamuka. Mais sikoyo na kati kaka coalition na bango ya Lamuka wana, bachef na yo batweeté ndenge mosusu, yo ketweeté ndenge mosusu. Donc nayebi te. Procureur général de la République oyo a remplacé Félix Kabange Numbi, babi c'est un papa strict, a initié action judiciaire contre cette dame là. Donc c'est pas normal tosakana na mambo eza santé te. Lelo na Italie bato bakufi combien? Na Allemagne baka mosusu nde moko toloba 3 cas eza contaminé awa na Congo, mais olobaka yo awa coronavirus ekoki kocontaminer motu te. Lelo awa bauti OMS, auti ministre ya santé kutu auti kotweeter yango, 3 cas bakangi awa, eza contamination awa awa ya baautochtone na biso ya mboka na biso. Sikoyo oyebisanga ya coronavirus awa ekoki se propager te? Non, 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 cette dame là, il faut bainitier action judiciaire contre ye. Alors donc mpona ndeko na biso analyste indépendant, ye asengi bongo na procureur ainitier action judiciaire contre madame F Bazaiba mpo ye asalaki déclaration moko boye en disant que te, coronavirus awa eza cop, awa na mboka na biso eza nango te, yango ezali bongo cop, donc mpona koluka mbongo oyo Banque mondiale atiaki. Papa journaliste, 16 millions eza 16 millions eza eloko te na mboka na biso. Mboka na biso etravaillaka na Banque mondiale na makambo nyonso. Banque mondiale afinansaka biso, 16 millions eza rien. Soki même tozosala banzela a Banque mondiale à tout moment afinansaka Congo. Bongo kaka mpona 16 millions oyo faut tokosela mboka na biso makambo ya maladie? Donc yo omoni discours wana F bazali balokwa du populisme. Faut bakanga ye. Chef na ye Muzito nani, Fayulu, auti otweeter, atweetaki je crois bien avant-hier. Fayulu atweeté, alobi topolitiser makambo ya santé te, coronavirus ezali histoire moko ezali vrai, ezali réalité, donc tosala effort e se propager te na mboka na biso. Bon, sikoyo ye chef na ye ntango alobi bongo, ye aya oloba, ah, papa procureur wana remplacer Kabange mingi, a initié action judiciaire contre maman wana. Alors toza bongo na état de droit. Monsieur le procureur, faites bien votre travail. Babiloko yango wana. So abanda yango wana, abanda pa Bazaiba. Voilà, donc tozalaka na kati ya Lamuka. Lokola tobeti masolo ya Lamuka, ndeko Moke, toyebi déjà ke ndeko Muzito en principe fallait mandat na ye na kati ya tête ya Lamuka esila, mais aka la passation du bâton de commande ya Lamuka wana mokolo nini? Bon, nga naza porte parole na bango te mpona na expliquer oyo ke passation yango eza boye, eza boye, eza boye. Bon, ataka na liste indépendant, na loba pouvoir ya Muzito esilaki le 3 mars. Ti lelo oyo, le 3 mars ti lelo oyo oyo baza kosala passation te, je ne sais pas cela dit à quoi. Bon, nga na kolobaka eloko moko boye, ntango nayebisaka bato ke Lamuka existaka su te, ezalaka lisusu te, ezalaka lisusu te depuis le 3 mars. Muzito pouvoir esila mpo basala ata réunion, base réunir bango nyonso, moyen eza te. Oyo mosusu ngai naza boye, oyo mosusu ngai naza boye, oyo mosusu ngai naza boye, oyo mosusu ngai boye. Ayi papa, papa, ata yo moko papa journaliste, c'est pas normal. Histoire ya Lamuka wana bolobela yango lisusu te. Basala donc passation de pouvoir wana ete esalama na batelefone peut-être. Peut-être esalama na ba telephone, ah yo ozwi yo ozwi, ah ekomi tour na nga, esili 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 esili. Ba biloko ya lamuka wana eh, il faut. Mais yo ozopesa ba crédit mingi na bato ya lamuka te. Lamuka eza na bato vraiment bala ba crédit lokola ndeko Adolphe Muzito astabilisa dollar, aza na ba crédit ebele au sein ya opinion. Papa, oboya bino bino boloba Muzito astabilisa dollar. Ah, ntango Muzito azwa akotaka na azwaka premier ministre, aremplaçaka papa le défunt Kizenga. Muzito akokuta dollar na combien? Muzito, biso nyonso toyaki na mboko ya Congo, toyaki changer dollar. Muzito akuta dollar na combien? Hein? Muzito akuta dollar na 86, mais ye ntango alongwe na pouvoir atiki dollar na combien? Hein? Siko bino bolobaka stabiliser dollar yango na nini? Eh papa, akutaka dollar na combien? Muzito ntango azwi pouvoir, azwi pouvoir remplacer Kizenga. Eh, remplacer Kizenga akuta dollar. Sei wana biso toza ba jeune d'étudiant tokosala ba échange. Eh, tokochange mbongo na 86, 88. Sikoyo ye Muzito ye ntango akitaki pouvoir atikaki dollar na combien? Papa, astabiliser monnaie te, akomatisa nde dollar na 92. Hein? Akomatisa dollar na 92. Et puis toke tozonga. Muzito, qu'est-ce que Muzito a fait dans ce pays? Muzito asali nini na mboka oyo? Na mboka oyo en tant que premier ministre. Azalaki na bacompagnie ya baaviation. Papa, compagnie ya baaviation moko mona yango nini? Bandundu Airline. Bandundu Airline ya ye. Est-ce que ezali ya l'État bien ye? Bon, un individu comme Muzito akozala na société ya baaviation avec quel salaire? Et puis ya mibale ya mosusu na koloba boye, Muzito wana ozoloba Muzito wana. Azali le seul premier ministre oyo na mboka oyo baretira signature na chef de l'État. Parce que comment mutu oyo ye moko chef de l'État retira signature na ye, lelo oyo tobwakele bafleur? Eh papa journaliste, pourquoi? Hein, pourquoi kobwakela, kojeter des fleurs na mutu moko aza crédible te, oyo même président de la République aretira signature? Hein, non, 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 papa, totika mama Muzito wana. Hein? Bon, alors boyoki bino moko. Donc pour rappeler que bandeko moko boyo basalaka mpe na compagnie ya Adolphe Muzitu, bango D'ailleurs que j'ai suivi na Top Congo, papa, bandeko wana bautaki kofunda Muzitu, Muzitu na Muzitu, Muzitu na bino wana na bauti otya ye na justice. Je pense que ti lelo oyo kutu ye moko aza na mauvais gestionnaire, batravailleur na ye ya société na ye wana, selon Top Congo nde na Top Congo, afuta bango te soki combien de mois ya baarriérés. Bauti kofunda ye na justice, à peine afutaki 2 mois oyo etika afuta te. Sikoyo moto abongo, koma ye opesa ye bacrédit, babwakele bafleur, ntango epa na ye moko nanu kutu aza insolvable, afutaka nano bato te sikoyo? Mais non, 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 eza normal te, papa, tika mama Muzito wana. Bon, voilà, donc baanalyse wana etali ye moko ndeko Moker, analyste indépendant. Alors ndeko Moker, parlons un peu de l'UDPS. Tolobela mwa UDPS, tolongela mwa quelques questions mpona UDPS. Donc le groupe Sauvons UDPS, bango bazo réclamer bongo départ ya le président AI ndeko Jean-Marc Kabund. Bazali mo ebele na kati ya groupe wana. Donc bango bapesaki mpe ultimatum. Baza 4. Bon, bango bapesaki Baza 4, 4. Bango bapesaki ultimatum na bango, balobi na kati ya ultimatum bango si inspiraki. Lobaka bango 4 wana. Bango 4 wana, ndenge olingi toloba, bapesaki ultimatum na bango, balobi non te, vraiment ndeko président AI il faut atika, basalisa congrès selon bastatut ya UDPS, batya président mosusu. Bon, oyebi te, yo oza indépendant, makanisi na yo eza? Bon, makanisi nango eza boye: 4 personnes wana na kotanga bakombo na bango, Paul Chilombo, Peter Kazadi, Jacquemain Shabani, Victor Wankwenda, 4 personnes wana. Donc bango nde bamonte eloko na bango ya Sauvons l'UDPS. Eza Sauvons l'UDPS te, eza Sauvons mabumu na bango, parce que bango lokola baza aux affaires te, c'est pourquoi babandi korevendiquer. Lokola bamoni ke bamandataire susu bazonommer, bakomi kotia pression, peut-être batya bango bazwa bakóma bamandataire. Mais ngai na kotuna, Kabila ntango bakutani na Félix, babi totala critère ezali ya compétence. Papa, toko balozwaka kaka so bato bilivi azwazwa boye te, oza na compétence wana te, bazwa yo batie yo boye. Non papa, et puis tokee tozonga, tous ces gens là mambo wana baosala wana, bazovise nani? Nani anomaki Jean-Marc Kabund président intérimaire ya UDPS? Eza président de la Mais yango bango bazoreproche, ndeko, excuse biso, ndeko Monker. Pardon, tala. Ndeko, excuse biso, topose bango bazoreproche violation wana. Donc bango, mpona bango, fallait pas anommer parce que batexte epermettre te. Non, aza na indisponibilité parce que aza koexercer. fonction ya président de la République oyo constitution na biso epekisi ke président de la République akoki kozala jamais président ya parti politique. Ntango mandat na ye kosila, asali asongeli parti na ye. Tomonaki même na PPRD awa, Kabila azalaki na indisponibilité, secrétaire général azalaki wana. Ntango Kabila mandat esili, azongi président PPRD. Sikoyo bango wana bazosala wana, bazoviser président. Sikoyo bisaka tosalisa congrès, soso tosalisi congrès, babimisi président mosusu. Règlement UDPS elobi ke, statut ya UDPS elobi ke le seul président ya UDPS, ye même azala candidat ya UDPS na président de la République. Sikoyo bango baécarter Félix na baélection ya 2023. Ndeko Moke, ndenge toyebi écarter Félix na baélection ya 2023. Bon, ndeko Moke, ndenge biso toyebi, nde tomeka kotanga batexte ya UDPS, balobi les fonctions à l'UDPS ne sont que pour 5 ans. Donc Félix, ndenge azwaki na 2018 comme président ya UDPS na congrès, 5 ans na ye esila na 2022. À quoi ça va déranger son élection na présidence oyo ezali? Oh, papa, mais makambo ozoloba, bon, sikoyo fonction ezosila na 2022, élection eza na 2023. Bon, Félix abimi président ya UDPS te. Sikoyo moto wana nini toza candidat UDPS, papa? Oh non, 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 totika biloko wana ko. Le feu papa Tshisekedi azalaki président, combien de fois baorganiser congrès na UDPS? Tovandi awa awa awa, combien de fois tomona congrès baorganiser ntango papa Tshisekedi azalaki vivant ke tozosala congrès, toélire nouveau président, toélire? Mais bazalaka na bapaul Tshilombo. Ntango papa Tshisekedi azalaki, mpo ani basalaka sauve l'UDPS te, basalisa bacongrès? Bango bazeli kaka ntango ekomi tu Félix aye. Bango nde baza bato oyo balesi bango mbongo na bato FCC, lokola Jean-Marc Kabund alobaki ke UDPS azozwa pouvoir. Oyo omoni ezala na Afrique du Sud, ANC ti lelo ezoconserver pouvoir, donc ti lifobo ndenge Jean-Marc alobaki. Alors bato boyebi wana FCC mpo badéstabiliser kwa bango, mosala na bango yango wana. Bapesi bango, baza na mbongo oyo bazoki elokotaka bana mondele, baye na bango kuna mpo badéstabiliser UDPS. Badéstabiliser UDPS te, mais badéstabiliser président de la République. Comprends, papa journaliste? Badéstabiliser président de la République, bakoka te. Tshilombo azalaki awa, papa Tshisekedi asali combien d'années na tête président UDPS? Combien de fois asalaki sauver l'UDPS te à l'époque, quand papa était, le fait papa Tshisekedi était vivant, asala yango kena basala congrès, baélire un nouveau président UDPS? Mais non, monsieur, comprendre ke makambo wana ezowuta wapi? Ezowuta na bato wana oyo yebi mosala basalaka. Bazoluka, babanda komenacer UDPS depuis na bacibala banani banani. Sikoyo ekomi tour ya baTshilombo na baJacquemain na baVictor Wankwenda, bakende, bazokende. Alors bango, na ndenge tolandaki monsieur le professeur Paul Tshilombo, tolandaki ye, topesi mbote ya passant. Donc le professeur, tolandaki alobi boye: Jean-Marc Kabund asala parti na ye moko en parallèle ya UDPS. Parti yango, le nom m'échappe, bon, ça viendra. Donc asala parti, asala parti politique na ye moko. Mais yo nde tokolanda oyo nde ozozwa part ya Jean-Marc. Comment c'est possible oyo oza président AI mais okende osala sous parti na yo? Non, tomona yango même na PPRD, hein? Les amis de Shadary. Bino PPRD comme exemple, bino PPRD, bino bato baboyaka yango bandaka. Eza baexemple, no, mais baboyaka eloko, eloko malamu balandaka te, ya mabe otika. PPRD comme malamu. Te, eza malamu te. Nalobi eloko malamu balandaka. Bon, tolongi na PPRD, tolongi na PPRD, tomona Muzito ayi na Palu, abana organiser bauniversité populaire na ye. Mais pourquoi pas Jean-Marc Kabund? Soki aza na les amis de Jean-Marc, baza bato baza na tendance ya UDPS, baza bato baza na bacarte ya membre ya UDPS. Les amis de Jean-Marc Kabund baza bato baza na bacarte membre ya UDPS, bacontribuaka. Baza Jean-Marc Kabund asali parti te. Allez vérifier na ministère intérieur. D'ailleurs, ministère intérieur eza ya biso, toki otala Jean-Marc Kabund kuna na journal officiel soki aza na parti politique. Non, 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 papa, koyokaka babiloko moko boye te. Nakobenga yango babiloko moko boye mpona kosatisfaire bato, je ne sais pas, azoba babiloko wana pourquoi. Non. Mais bon, ça va. Na kati ya bareproche wana, reproche mosusu ezali même bakombata bango moko, donc baodéclarer babi bapesa bamongo na bango ya bacarte biométrique. Ti lelo mbongo wana ekenda vraiment, donc ekenda kaka boye, so na monoko ngando, so na bindo nde balobaka. Alors nakata na kati wana, donc bato bakodéclarer te, mabe eza mpe kaka te. Ye mona combattant aleki na TV oyo bayeke, ye apesa mbongo na ye to atelemi ye mpena noyebi UDPS ya parti ya masse. Bacombattant bapesa bambongo na bango, bacarte biométrique, et puis bazwi yango te, bakanga nzela te. Bakanga nzela, batumba pine. Non, eza bango te. Wana ezali bana oyo bauti ya mondele oyo bapesi bango mbongo. Nazo expliquer, papa, bana oyo bapesi bango mbongo epai ya Tshilombo na oyo nani Kazadi bapesi bango ba mbongo po baya sala desordre d'ailleurs kutu ba brûla moko je pense que batumba ye moko ba combattants nde ba brûla ye moko tu vois hein donc udps ya parti ya masse donc moi sauvons l'udps yango eza kaka ah mwa moke kaka mwa soki 20 personnes bazoya wana et na Mbujimayi eza te na Bas-Congo eza te Na Ituri eza te, sauvons l'udps eza kaka ah papa non non. Ndeko mon cœur tomoni mpena yo ozwa mingi parti pris ya cote ya monsieur Jean Marc Kabund mais vraiment ba ndeko wana pe au delà de nionso oyo tokokanisa wana baza pe quand même na droit ils ont combattu ils ont donné tout ils ont, ils ont sacrifié toute leur vie pona udps lelo oyo udps ekomi na pouvoir tomoni sikoyo heure ekomi faut ba combattant ba travailler ba combattant tokotanga ezaka ba combattant balabala te tobanda pe na ba cadre wana ekomi heure bango faut ba travailler ekomi bato bauta ba diaspora bato bauta de, de wapi so wapi baotya bango bango bao se retrouver te nani yango ayebaki te ke un jour soki lelo udps du pouvoir moto lokola professeur na professeur Tshilombo akokoma lelo ministre moto lokola Peter Kazadi akokoma ata mandataire bato wana nyonso babunda eloko te deux personnes kaka bakangi batie parti na poche. Papa soki totali olanda mambo bato oyo babunda bato il ya des gens oyo ba perda meme ba membre ya famille na bango leki na ye akufa mpo na udps bato ba brilla na kati ya udps ba papa na bango ba ndeko na bango baza na ba competence basala ba etude meme kutu ya makasi koleka ba ba Paul Tshilombo ba ba ba, ba Kazadi bazali tous ces gens là bazo reclamer eloko wana te eh Sikoyo bango kaka nde bakoya ba banda reclamer que non bango nde babunda udps non ba bango bato ba perda ba vie na bango eh ba perda ba vie na bango bakota sa mabele bana na bango kutu bazali ba grand frère na bango baza ba papa boloko ebomi mboka eza likambo oyo parti ezwi pouvoir zwa oyo zwa oyo tia zwa oyo ministre non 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 eza partage ya gâteau te eza problème ya compétence eh bongo bato wana baza na compétence te nde okanisi ebele mayele baza nango. Bo ba oyo batie baza na competence te soki batiaki ba oyo batie parce que bamoni ke bato wana nde ba na competence faut bazala wana bango bazela moment na bango ezali makambo eza ebele ba mandataire bakobima makambo ebele ebele ezali ba poste eza na parti makambo ezali ebele ebele hein parce que pas tout le monde faut azala aux affaires non c'est pas ça papa. Yo pona yo otelemeli na yo congrès ya sika ezala te etikala kaka bongo Felix Tshisekedi azala nde President ya udps ti mokili ekosuka po yo olobi ke na heure ya, ya, ya papa Tshisekedi ba Peter Kazadi bazalaka ba, ba Paul Tshilumbu bazalaka tout ce monde ba professeur Tshilumbayi bango tout bazalaka ba Jacquemain tout ça bazalaka ba declara te ke non te papa 5 ekoki congrès tosala congrès yo longo totya moto mosusu ba declara te bazeli kaka 5 akufa po bango ba bakoma ko declarer congrès donc sikoyo yo pona oza contre donc pona yo fallait ka Felix atikala ne président ti ye pe mokolo Non president tika mais papa hein omoni pouvoir hein toza ba africain pouvoir eza divin donc pouvoir basakanaka nango te c'est pas n'importe qui oyo ovandi kaka boye bapesa yo parti monene lokola udps non il faut avoir le sang makila wana ya vieux ya vieux Tshisekedi Paul Tshilombo bakopesa udps te aza na makila wana te nani ayebi ye na mboka oyo hein udps ba Tshisekedi papa tout court udps ba Tshisekedi kende na journal officiel udps ba Tshisekedi pas ba Tshilombo Paul hein ba se soumettre batika ba desordre wana batika parti ko batika parti respirer ko hein toza na posa Felix na 2023 hein a postuler susu ya deux mandats so deux mandats esili toza congrès hein toza congrès totala heure wana nde nayebi bon totala soki candidat bon na kati ya CNDP mpe kuna nde tokoki kochanger meme baarticle parce que Felix akotika kaka président tochanger tochanger article elo bon bon CNDP se réunit Felix aza kaka président UDPS moto olarge moto mosusu eza problème te makambo nyonso eza nalanda kutu Victor Wakwenda nakomi koloba ye moko no oyo te biso tolongoli Felix na président te naza koyebisa biso papa journaliste naza koinforme yo Wakwenda aloba yo na biso tolongoli ye te c'est-à-dire que makambo wana nyonso wana oyo ye atikala kaka président ya UDPS meme ya Jean Marc azala président intérimaire ekochangeame nyonso kaka na CNDP nde bango basalelaki yango libanda wana moyen te vraiment eh, ye donc bakomi na batendance ebele. Bon ndeko to chute mwa moke na question ya udps wana mpona tolongwa na kati ya question ya udps wana pesa kasi conseil na bacadre wana na deux parties wana pesa conseil. Bango conseil na kopesa Peter Kazadi, Paul Tshilombo, Wankwenda na Jacquemain Shabani d'ailleurs kutu ye kutu nalobeli ye mingi te ce monsieur là donc azalaka kutu déjà bino na si papa pesa conseil to chute papa ah Jacquemain Shabani ye kutu déjà olongwa no na UDPS vieux Tshisekedi alongolaka yo ah le vieux Paix à son âme, alongolaka yo na udps. Felix na bonne foi na ye, atake pa boboto, azwi yo azongisi yo na udps. Ozongi olingi obanda su ba desordre. Ah papa okosubir su consequence oyo vieux asalaka atiaka yo libanda. Na boko developper mambo ebele mpo na yo. Moto alia mbongo ya ba carte nde ye. Ye ye Chagmen Shabani wana na 2011 c'est lui qui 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 etait le secretaire general hein l'ancien secretaire general de l'UDPS en 2011 à l'epoque. Secretaire general asimbaka mbongo te. Papa alia mbongo ya ba cartes et puis il a ete corrompu. Ça va papa pesa nao conseil. Pesa bango conseil bavanda kimia batika parti oyo eza 38 ans parti donc eza eloko moko ya lelo te batika ko destabiliser parti mbongo baliaki ya batu ya FCC en tout cas bazwa yango Batia yango na ba ndaku na bango, balesa bana na bango dans le calme. Batika parti evanda calme, eh, batika memoire ya vieux evanda kimia, eh, evanda kimia, toza na besoin ba competences, toza su na besoin batu te que non po nga na bundaki po bazwa kaka poste, bapesa yo poste ministeriel, non, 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 te, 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 oyo eza etat de droit, eh, eza etat de droit, donc moi, moi ba criterium ezo, eh, eza pena moi, hein, hein, moi ba critères eza, donc c'est à dire que, hein, batika, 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 batika parti evanda calme. N'est-ce pas bien? Voilà donc tosilisi na ndeko na biso mon cœur ye azalaki ye azali bongo analyste politique indépendant apesi makanisi na ye mais azalaka beaucoup azalaka mwa moke penché na UDPS mpo bino momoni déjà ye maloba na ye nde ezoloba aza mwa moke penché na UDPS malgré euh, penché na UDPS te nga azalaka bisika nga aza boye moi je suis comme ça donc esika vérité ezali eh, moi je suis on ça va lokola vérité eza na UDPS mpo na yo donc azalaka mwa moke côté ya UDPS alors euh, biso tosilisi émission na biso vraiment donc tolobi ba ba, ba propos oyo engagé kaka ye moko monsieur le politicien nous sommes que ba membre ya presse donc ba journaliste vraiment donc euh, tosilisi émission na biso topesi mbote pa autorité morale ya émission na biso monsieur Didi Dipumba topesi mbote pa mama Sandra Malomba de longue jambe na kati ya mboka Lyon topesi mbote epai ya Chimel Kitoko ye mpe aza bongo na Lyon mbote epai ya Sami Wakola mpe Pascal Yombe na Etats-Unis tobosani te mama Dalida Mies mwasi ya Sami Wakola topesi ye mbote mama na Petit Thierry mbote na biso eke lisusu epai ya Mike Christelle ye aza bongo na Paris donc les amis inséparables Mbote na bino donc to remercier equipe na biso oyo accompagnaka biso na prise de vue bongo Onesime Canardo hein, le chasseur d'image topesi ye mbote mbote pa le cordon mona na le réalisateur na biso Christian Kenzo topesi bango nyonso mbote donc topesi ba bonne guérison epai ya Olivier ye mpe azali bongo moko ya bakamera na biso donc ya bacameraman na biso tokutani na mikolo ezali koya. Congo France biso na bango bango na biso biso na bango ekara molai france.com site ya solo masolo ya danger masolo ya kitoko congofrance.com.